tiempo. Moinga wa chana pati yeno, ate kundi ma pati yeno. Ya baboti na bango.
Islam, botanaka,
nini na bino wana tapi wana bumbumba makawana bato na bato bazalo lenge na bango ya losan biso pe kokan so pete ino mouvement ba dédonné que la mina ba minde na zona betap pona limo ya bino bilenge mai bo sengeli koyeba mouvement ya dédonné ye ba ko sala nini mindele ba pesi bango c'est l'anglais ba ko za mungwa o mindele ba pesi bango to pesa bino mayelo yo oyo nyonso akoyana babikeko wana akoyana babisalelo wana aza na lifuta naye siko bango bazokende na bamboka kozwa ngo lolenge kaka baye sikoyo akozwa koko boye ati mungwa ngambo azwipe kulukanti se l'anglais atye ngambo nyonso eza mungwa ya yebi mungwa oyo asolo yango oyo mungwa alekisa libumu yango siko ntango aye abengisi bakulutu na mboka bato ya mboka baye bino bandoki tolingi totala nani aza ndoki ale bino nyonso kokomela mai bazotyaka azotya mungwa batye mai na kopo atye mungwa aningisi moto yakani moto yakani nde na tour na ye ye sikoyo biedone wana akozwa se l'anglais nde akotya siko ntango atye bino bozomona kaka azozwakaka na kopo kaka moko wana nzoka na tour na yo azwi kulukanti se l'anglais atyeli yo siko ntango ati omeli siko botala bato nyonso bameli baleki libumu te yo sikoyo libumu efungwami na yo moko oza komituna siko tomeli mai ya mungwa biso nyonso siko ndenge nini ekomi epa nanga elekisinga libumu eye alobi lokola elekisi yo libumu yo oza ndoki eifa tala bamosu chef du village chef ya famille oyo ye alingi nde ye wana kokanga ndoki esoki bakangi ndoki lokola bakangi bandoki ali botola biloko nyonso babotoli biloko wana oyo ezalaki na tina oyo ezalaki na nivo ya se batumbi mosusu bakekende yango bake kopesa epa bamindeka epa basala nde mosala basalaki badiedone wana babimi kaka mosala na bango mosusu te kokanga bandoki nde mofuma badiedone oyo ebimisi banganga oyo banganga oyo bomonaka balongolaka biloko oyo batimolaka balongolaka biloko bakundela bino eza je ya lokuta ya kolela bambongo ezali mayele mabe mpona kokabola mabota mpona kokabola mabota bango bakangaka kaka bandoki eloko mosusu te kaka ndoki wana babebisiki ngunza ntango siko ntango tobandi kopusana pembeni ya independance nde bongo sikoyo na eteni sikoyo ya ntango wana bilenge kolandelaki ngunza sikoyo ntango eyei mindele baza na masakoli ya mfumukimbango mpo bango bato bakangi mfumukimbango bayebi nyonso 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 ye aloba mpo bato lelo bazoloba batata ntwalani batata mbuma baye wana nyonso mfumukimbango motabiye kaka bango mpo bazala bangunza ye motatwangi bango loboko bakomisi bango bangunza bango na batata maboko sikoyo na bane 36 wana siko babebisi kotaki ngunza baye sikoyo na ngambo ya miziki barekipere bapapa wendo ntango bapapa wendo bozomona na bazoyeba banzembe eza baconcours ya bamindele bamarie louisa wana po siko bamonaki bilenge bakomi kobeta banzembo ya kolamusa makanisi ya bayimbi nde bomoni mokili ya molimo asalaki na adu elenga ntango sikoyo adu elenga yembi akandele mokili ekobaluka mindele bakangai bokokoyimba banzembo ya lolenge wana te nde baye kosala siko pene siko ntango bamoni ke mfumukimbango azongi bamonguma politike ya independance ebotami baiti kaka bakosalela kaka bilenge nde sika bomoni bazwi bakaleke siko na ngambo ya boyindo mokili ya molimo mpe azwi lwambo lwambo sikoyo akobeta miziki eza kosangana azokota ngambo mundele azozonga ngambo boyindo bokoyoka mamanima mamanima ya kololi tolokele mojambudimakeno efele efele kamuno mwana okeo susutete buyikokele mama aza komema bato kosangisa folklore mpo babungisa boyindo te elokola mindele bayebaki ye aza moto ya bajeton ntango siko tokomi na eleko tokota pene independance
concours ba bilenge nyoso ba ten édition ngoma na édition le ningisa epai ya papa Dimitri kuna ba héléniste ba mope bato basali makambo wana bokomona kaka bayembi basi bayembi kaka basi emingele bafongoli service d'hygiène po basi basi basala kindumba basali kongo ba basali baba rebele wana bozomona basi sikoyo bilenge bilenge bakoti sikoyo ebanzembo ekomi bozoyoka bazemba basi baparafifi banani nyonso bamari luisa ndenge wana mwana mwasi asala kindumba zwa mibali kama bakobela maladi oyo ya gono basho de pise bakendeke na bango na service d'hygiène bafuta na mpaku kindumba ekomi officiel bilenge wana sikoyo oyo bamemami sikoyo bakei na misike bakoki kokanisa bonsomi te ku sikoyo bakomi bilenge ya komela na kobina alors bakomi kokumisa alati fetre alati borsalino alati lubadi alati bukare alati mokasin bongo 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 balati banini baredengote alati papillon ne alati cravate bajene bakei na molato babosani kobongisa bomoi lobi ekomi yo siolata fete yo siolata didorme kuti didorme po esi me yo lati lubadi yo lati bwe nde sikoyo bilamba ekomi kosala sixe bilenge wana bake na misike kinshasa o bozoka leo emindele baye na bafilme filme western batourne yango kuna mpona kokotisa banditisme na kinshasa bajene bakei diamba mindele basali filme o babenga filme western filme ba cowboy bagardien bangombe ka donc eza ngombe boys jeune sikoyo okomona bango kaka na bafilme wana bazomela bangi nde ndenge wana bomoni bankombo ya bajango kombo ya babili badirango ekoti na kati ya mboka bawanted donc basalisali bafilme wana ba Buffalo Bill ba Johnny Yuma tusa ba Burt Lancaster basali bafilme wana bato babundaka kaka na filme wana groupe ebimi boye baeye boye ekoyebana te kasi boza kopratike boza bilenge te so botali botali filme kabina mpe boye te bobandi mpe kobunda te bozosala ngo ndende wana eboti na kinshasa awa bakartier bois rouge na barumbu eboti canada kobanda aveni kabalo okei ti lekarai kuna kote ya kato kuna petit pont doto bati na petit pont wana canada eoye états-unis ekoti kobanda nini kabalo oyeti kabinda wana bayanke babotami na kinshasa bavie bamive john bamobarona bavie federe bato komonika kartier na kartier bana ise na kitambo babotami donk kuna nyonso bayanke na bayanke do soko uti ozoya na nzela donc ifaut telemisa col yoza yanke babuto fongoli okangi lizita ndenge omonaki na filme wana ozoyoka kaka boepa nani diamba wana ozoyoka kote nyonso kokende bazwi bamanzanza batie libaya batie basinga bazobeta gitare nzambe na likolo bayanke na se nzambe nzambe na likolo bayanke na se onga zumbele diamba bayenga zumbele peti nzele na kobwaka yo na kangebeo sanduku na moto bakoki kokotela bino na ndako baye tata ovandi bona mwana no ya mwasi bayanke baye bakoti bazwi mwana no ya mwasi bake naye basali bango bakee okoloba nini na kinshasa oyo
Kinshasa comme Kinshasa ya bayanke ya babandi. Babi makabo bayanke ya koto na bayanke ya kuna bake babundi. Nati nate. Okoko uta karche ote ole ka karche boye. Soko leki. Même mama leki na bina zara kakuna. Bango salo bango mousousa zomo na nengo zo ya boye ba. Omo na kamo amwa na moka muke abimi. Atu moleo. Ele mousou bayanke baye bakangi biloko zana ngo. Neti na belogo bako pesa yo. 200 francs. Baye biso bon kende sombe la biso. Kwanga ya 1000 francs. Sombe la biso. makayabu ya 1000 soko sali ya mote tata uko betama uko zwa luputu ya na kisasa uli esi mamba film wana baiko sala siko ba film espionage uye boti basase uzomona wana ba 007 ba uba golana landa ba film wana bujeti ba James Bond tout ça lolenge wana. Donc, il y a des gens qui ont été Brigitte Bardot, ma fille Makindumba, ma fille Ndengewana, qui ont imité Brigitte Bardot, ma fille ma photo roman, ma fille ma jeune, ma fille ma cueille plus la sexualité, la kiyanke, la nini. Donc, moi, si j'ai commis jouer, ma fille ma boto la yena, mi badi mi sato mi ne mitano. Aze paibo ba botoli aza mwasi na biso oke na quartier oke ko fiancé mwasi na quartier musu so ko betama aza mwasi na biso yo ko zoite yo muta wapo ya wa boto na biso nzene na biso nde bozo mona yo bozo ben esprit ki no esprit ki no te eza esprit mundele na ko ate akotisi ba nani awa dingane changer su ko ko mi koloba ndubi donc ko ki koloba te oh mwasi komi momi bazobe mabango ba momi bandele wana linga le comedy yo ko re champion na ngate tala ko jwa le ba mwana konya ta yo pat ni no ça sabe si ba pat de le fa ba sweat ga ma pat de le fa o bobengi de le ba stick eh ba so pana o so mona donc o moni ki sa sa e baby ba jeune ba baby na ba filme muyibye koti. Basa le film ya Charlot voleur ayiba kana ba poche ne boti siko ba jeune pickpocket na zangu ye kaka boyeba mona kaka boyeba ba koti sur le boko kaka pata bendi akena dedwa ko dedwa rapide mingere bat ba créer biloko na nyoso osomo ti Kinshasa lenge soki ba yibi kasifo ba kena ba ke musique. Bakeka kome na masanga. Bazana sika ba uchambonguke. Bakeka na masanga. Banditisme koti na Kinshasa. Ndele bati ba koti sa. E ba prepare ba jeune na mogulu wana. Juste na accession ya independence. Tito koti na independence. E komi pasi po ba dirigeant politique ba utiliser jeunesse. Po na bolamu ya mboka na bango. Pe po na bolamu ya jeunesse. Parce que ba jeune ba keyi plus na makambo bazotala na ba fili. Ba jeune bakena Kindumba bakena Kiyanke. Et tant mobutu akoti nda luka kisikwa bundisa Kiyanke yango. Nda zi ba jeune ona na sortie bango plus na sévère na corps volontaire de la République. Même awa tata. Ba filme le kola longona ki yango te. Atika ki yango kaka. Donc wana siko ba koti si ba filme espionnage makasi e bota ba Wallace ba Buddha. Moni, kisasa komi kisasa ya babalado. Babimi sa pe dansi na bango, sopa kundungu, dansa babalado. Okomi na bazandu do babalado ba ibaka. Nenye bozo mona kade do bakulu na yebo ba ibi na nko basali boye. Do bilo kwa na nyoso shimini. So botali bakulu na oye, banani babota. Filma ba shimote. Oba kundana ba mashete. Eza filma ba shimote. Bayanke ben ndele ba kotisa ba revolver ba kotisa ba ko basale antolofili ba ko bombe ba bende ba vimbi wana wana ndele makamba ba kotisa wana bayanke jeunesse wana ndesikoyo mundele azola nakaba profesia zola na masakoli
alebi ba parcours na bino ndenge bozo kenda yebi pe na ba ne 70 jeunesse oya ne 70 ezali jeunesse oyoyo ekozonga na 1921 ekozonga na de moni ba bongisi mutayaka di boso globe de la mort ayaka na tukutuku na ya zo tourner globe mundele wana ne sima sima ya Osborne quand tu zo kota siko ba ebi ke bana ya série 7 bango ba yambi mouvement pentecôtiste ezalaki déjà mouvement yako préparer ndenge nini bako bebisa recours à l'authenticité pona bana oyo bako bota na série 7 et ye sikoyo to kota na ba série 8 ba ye lisusu kona ba Renard Bonke. Il y a toujours une guérison miracle. Est-ce qu'on va récupérer jeunesse? Oyoyo, et ça dit charismatique. Est-ce qu'on va y avoir un groupe de réveil? Il y a toujours une guérison miracle. Kokosa, Bandoki, tout ça. Mais il y a un zembo moko. Oyo, ba jeune, ba zoye, manakati, ya ba mouvement, o wana, me ba ebite. Renard Bonke, a yembe li bango. Allo, biboué. L'Afrique sera sauvée. L'Afrique sera sauvée. Alors, si vous connaissez ça, ils ont à présent ton futur. Lobby. Lobby, si vous connaissez tout, vous connaissez tout. Donc, ma première missionnaire, il y a en 1485. Le lobby, il y a un lobby qui est Afrique. Si vous connaissez en 1485, 10 970. 1980, Renard Bonke, Azor Baki Afrique n'a même pas quitté, et Kobika. Pendant 5 siècles, l'Afrique est quitté. Bon, aussi, quoi. Oye, Koyande Kobika. Et bon, moi, je vais te voir sur son lit. Bah, l'obé, si ça qui est bon, bon. Bambate, yes, quoi, tomba, moni, bah, moi, je connais pas, moni, bah, mouvement, on a y a nationalisme. Discours à Mobutu na Oni, baye comme on a scolaire, bino Afrique est là. Alors, photo kabola ba Bible partout, de ba Pongi. Et bien, pour balala Pongi, de ba lobino, bakobika, bokobika, kaka, de aye kosala na ba djembo, non, non, soki bolandi, makamboyo, biso ba bango bidele ba yena mo. Mouni, lokuta na lokuta, soki makanisi ezali, ba yendo makanisa, ke, nyo so mundela ya kina, ezakuta. Déjà, dans la série 5, Bakoufi, moi, je suis une indépendance, c'est ça. Même pour l'indépendance, je suis même loin de moi. Je ne suis pas loin de moi. Je suis même calé Jeff dans la table. Je suis loin de moi. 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 Pour que je suis loin de moi, je suis loin de moi. Si l'homme va comme maître, parce que l'homme est ce qui a accueilli, ma cambounion soit pour les kawana, y est le col à Zali, doté na boyin, d'autant qu'on y a, à couper ta bajeton, à couper un bango. Kendenge to kendeke na poto, d'ailleurs, quand tu voyais du kagak. Un boutakin gotol, un boutangani, un boutema, kengi de la kamindele, et qui kwenda, ma qui kwenda, go, gazi bodi, l'homme, diam bango, bateke la tsi. Mais il y a des gens qui sont malades. Il y a des gens moni musique, ce qu'on a dit musique, il y a grand carré. Moni, para, fifi. Oh, oh, tiye. Oringo, la bisobarache. Azo yemba, la latino kuna. O moni, donc, style wana, pour qu'on détruire jeunesse, ba memi ba mon apôtre. Alors, musique est tendre na boyindo, batiki à moi, parce que si notre sobokoti na style wana, boboulou. Donc, ce qui doit moi-même à ça avec succès, parce que boyindo est en makila. Boyindo est en makila. Ce qu'a béti,
rumba sangisi na folklore sentiment ya bato ekoti na kobanza soki eza bongo te nzembo lokola oyombokate oyombokate mbele kosala sukse te amuketo ange konimbanga amene kokaluke nimbanga nakaluka tembeza boyebi kesalaki sasa esala sukse na Kinshasa. Mundele, donnez-moi les caisses, je vais mettre le combo. On est à l'homme, on est à l'homme, on est à l'homme. Même taboulé, tant que vous avez dit, plein de folklorique. Banani, il y a un peu de singlet, il y a un peu de banque, il y a un point, il y a un peu de coin, coin. Quand on a un kent, on a un peu de monde, il y a un peu de monde, il y a un peu de monde, il y a un peu de monde. Folklore, tant que mouvement bangunza et bimi, l'air bakeli nini bangunza et bagué donné, bayeko ke la lissus mouvement moussous, la guérison et bandok, armée du sale, azala ki koyana drapeau naye, armée du sale, bate bene bakota na armée du sale, pona S, ya Simon, et bene bakota na. Armée de Salipona S, il y a Simon, Simon, Fumukiba. Au moni, Ndewana Sikona Boyindo Batele Missi Papa Mpadi. Pour combattre le mouvement de l'armée de Salipona, dans l'église noire, dans tout le mouvement de Boyindo, et là, Takakaki. Et le colon Mindele Basosola qui est Yesibo Azali, anti-mou, donc Azamo Bundi Sinabar, de Bakamaki Papa Mpadi. Si vous avez un temps, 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 vous avez un Yakobundisa catholique, on a récupéré, baye bakobundisa catholique, ba keli église kimbangiste, on a baye bakobundisa sikoyo, bakozonga na boyinda. Mouvement église kimbangiste, sikoyo mundela tchelo, boko na kati église kimbangiste, bon, akia tika église kimbangiste, ezala, mouvement kimbangiste, yapumu kimba, maye kobundisa. Mais c'est pétillant. C'est la base. Donc, besoin moi à la fois de la zone, mais maintenant, elle est spirituelle, na elle politique, na elle scientifique. Elle a l'air, on a d'un côté à Bako, va récupérer Kassavougou catholique, va tchèmou tout. Pendant 5 ans, a créé la guerre, na ba désordre. Et comme il y a Kaboubou Manaka, sécession katangaise, sécession kassayenne, la guerre tribale. Le temps où mon bout aille à Sangissa. Quand mes mabilengues dans la politique a recours à l'authenticité, à s'attaquer à la catholique, il y a un groupe charismatique. Il y a un groupe de réveil, un groupe de prière. Il y a un noirité, un bakanja. Mindele bakeli bango pona nzembo ya Nzambe na komitunaka. Uzomona. Alors bilenge siko ya série 7. Nde uzomona siko yo. Papa Wemba obu uzomona Papa Wemba. Na yenano. Kaka na 69 wana. Mindele. Babandi kosali sa concours. Concours ya ba danse. Concours ya ba nzembo. Kobota mayaba soki di anzenda, donc koya ba jeune ba soki di anzenda, ba tuza ina boyebi yango, ndenge bazo sala ba konkurans wana, oyo soki di anzenda lè wane mi di soki, abimi
parmi ba meilleurs ba yembi ayembi kaka ba nzembo no ya kimwasi na mobali balinga bolingwa lioto nyonso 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 soki bia nzenza mati sixe na edition la musette baye kosala nani edition la musette après bakosala belabela yaya na bango soki bango aye sikoyo bazosangisa lere moko bakoyemba bateme ya malamu lere moko bakena ya basi kobotama ya batuzaina bastukas sikoyo bajene wana nyonso bazokende na baconcour bozomona ngo mpe lelo baconcour wana badanse bokoyemba kaka banzembo jamai soki bokei na baconcour wana me kaka koyemba ke kongo ya bakoko bilenge bolamuka bosala nyonso bolobi bonsomi ezwama soki bakofutwa ata mbongo soki bakopesa te loko ata soki okovoyage okovoyage te kaka soki oyembi nalulaka yo mopende na yo boye na boye nde bakopesa soki boke mingi na mabina nde bongo nde omoni sikoyo bilenge bakoti na bamabina bilenge bayebi te nde na bane 70 nde kobotama ya bazaiko ya bazai ko ebotama na 69 bakapesi sikoyo seli na bango bango nyonso batuzalina baye bapepekale jeunesse wana nyonso donc bango nyonso baparticipa na baconcour wana nyonso oyo nazolobana esalemaki na bane 70 alors tan mobuta azosala politike a recours a l'authenticité mokili yango nde mope prepare mpe papa wemba ndenge nauti kolimbola bake batabulei bake olympia sikoyo bozomona lere bajeune bazoya bazomona esprit mingi sikoyo il faut qu'on balance entre l'ombre la table au colandanan série à moana et bani ko sala siko le colabongo série 71 72 to kota ba 73 trio matisse botami le lingue wana siko yo donc ba jeune ba so sala sixe na kati wana papa wemba ba bimana na ba série wana siko yo ba bani ko préparer bango akoya ko récupérer jeunesse mpo azongisa jeunesse na authenticité le grand bokatier papa wemba kuna na lubefu histoire wana sikoyo papa wemba par hasard mpona bomona molokai eza filme bango bazalaki kotala ya village molokai mais papa wemba mwana matonge ntango na 76 basali yoka lokole yoka lokole ezalaki cri bazalaki kobeta na isifi lokole yoka lokole papa wemba mutu akotisa lokole na misiki sikoyo na 76 wana mpo tokota 77 naye kobengani na baninga na ye na makambo moko ebekaki mpo likoya televizio ntango moke na tika papa wemba baninga na ye mpe showa ngongo azonga mpe mokili ya modemo nde bapuye te mwana mai sala mokumaka viva la muzika ezali cri bazalaki kobeta na yoka lokole eke viva la muzika nde bazwi yango lokola kombo makamo papa wemba baninga na ye siko kolandela na banengwa na ye baninga na ye groupe wana nde sikoyo baye komatisa ye sikoyo mokonzi sikoyo ye ntango bazobenga ye papa ye sikoyo alobi aza chef du village sikoyo aye kokanisa village molokai oyo ye atalaki na filme ya basango wana alobi bonga aza nkumu ya mboka omoni esprit ya authenticité azali nkumu ya mboka sikoyo mboka nini molokai wana sikoyo molokai wana ye koseretrouve na babarabala oyo bango bapapa wemba bazali masima nimba apesi m oche apesi o lokolama apesi lo kandakanda apesi kana a inzi apesi i ebimisi molokai e sikoyo papa wemba amati sukse sikoyo arekipere bajene alors soki bomoni sukse makasi ya papa wemba na viva la muzika eye na periode na 1977 ntango azobimisa mabele mokonzi
mabele oto nyata ne mokonzi ayeko sala nzembo ya bokulaka enakati ya nzembo ya bokulaka azwi eteni moko eza extrait biblique atye na kati yambo nano ntango alobiki ye babatisi ye mokonzi ya village molokai ya papa wena alobi na kati abi l'air vient elle est déjà venue. Tous les morts entendront la voix de Papa Wemba et ce qu'ils auront entendu vivant. Le lac et Papa Wemba yo kamina bilenge. Et bilenge baladi siko Papa Wemba. Le lenge et Papa Wemba. Papa Wemba comme modèle ya bajen. Alors, bajen no bazala ki olati père baba, père basse. On a la ti mokoto, on a la ti di dormey, on a la ti nze la foire, on a la ti boye, na la ti boye, na la ti boye, pona sina de kaki ba masamba de ba na tolo bate, na ba César, ba nyoso tolo bate, alors si kon papa wemba ye, a efface esprit wana nyoso. Kota kaka na tombola, lo kota kaka yi sifye koka yo, tchana nzoto. Bima kaka na nze la kaka do moni ba. Ba musicien vive la musique à l'air wana kati sa coiffe kaka nengo linge za susu te ho ya kulu Norbert est-ce que yo kulu Norbert te mutuka isi fika ko kata formo yo kati toke ikaka wana kitenge zate yo keka ko lati kako bimi na wana tere alors ba jeune ba koma ki oui ba siko mundele ayepi parce que mundele ati ya kabiso na lolenge nasi. Na tango papa wemba azo récupérer ba jeune pona kozongisa bango esprit ya mboka village molokai chef coutumier komoni botala siko chef coutumier kote ba mendie akomi mikiliste akomi bato na Paris lata l'essentiel aussi panzoto e bongwani. Et comme il faut là ta griffe, et griffe en go, na kiyanke. Bonsoir, moi. Et comme ici, quoi, bachime western, banini, socolate la maison na griffe. Bah, quelle est mon religion? Bah, quelle est ma personne comme mon religion de tengue? Il faut botter la moundeli. A combien de mbongo? Combien de mbongo mundele amassé à travers Papa Wemba. Mais ce qui Papa Wemba na banze monnaie en alengo. Na ki chef coutumier ya village moloka. Et ce qui batika ki a pesa le kumu na boyindo tango wana. To lata boyindo, to consommer boyindo, akumisa ba griffe ya boyindo. Bota la jeunesse ndenge de la kiposa. Botala ndenge jeunesse endime parce que mutu moko ta kokakola ke ya sepela katena nzembo ya analemo akukosa ozomona apa wemba yembi na mono kwa mboka emoni donc apa wemba leader ya bajen. Toi, génération Wenge, wana bozomo na basiri neuf. Toujours kaka kubota makaka ba konkurrence. Ti ndenge bazo sala bongo, ba jeune ba kaina ba groupe charismatique. Et ba groupe charismatique wana, ba bimisi ba sango pe mususu ba sale ba. Ba mokuna, ba baniko critiquer susu catholique ba groupe charismatique wana. Pona nzembo na kaka. Nanda tanza metomo na kabikeko. Bakeko kritike bikeko katoliki. Ba bimi libana ye moko katoliki mutake libango. Bono bato ba ye di Bible. Nzoka ke libango pona bila batu bolingi bokima katoliki a récupérer bino de basali ba Bible ba bande ko kabola bato. E komi mouvement ba jendeyo e ye ko kabola ba Bible. Alors, désordre. Si na lelo jeunesse congolaise et ça na katabolo. C'est un film. Il passe na katabolo. Bolo ko yango e wana ni sungazi la et za capacité de mawa mingi ko na bino tango ko kutalisa. Ala mosito ko zwa tango ya kosika kasi bolo za ko ta kati ya motema pa mater et ki
Sasa, oh, by a belagi, keep on moving, and I'm going to come on a look at Bongo.
Oh, ba kondo so ki vangu ba kompoze la ki zamba, oh, zamba, zamba, eh. Eh, ba mususu ba yembi mandala la, eh, mandala. Bosali 2 mois, 3 mois, 4 mois, na tere nzembo esate. Respiration bungi. Me tangu ba jeni sikoyo ba yeko kota na ritme, kuma ba nako yemba sikoyo ba nzembo. Bazu ba teme, bazu ba inspiration, kola musa makanisi ya batu. La collaborateur ya Mobutu dans le monde sensible va libéraliser ma dame et que moi si ma mobile qui l'on est l'eau mais on a promis bidengue donc tu comprends que le babilengue tant au bazar au cabisson va nous raconter la histoire et amour qu'a fait place de comme alors nous en sommes et nous t'avons dit qu'il y a photo va boya ya on va profiter que c'est un état ministre ya culture et art ministre ya jeunesse na so senda so ba wala ndangaye ba boya ba film pornographique de kota wate même na ba réseaux sociaux et même ba série o bozomo na ba ma famille e bomi mabala na niveau ya kosakana te za ni préparer non so ba film o bozomo na Nigeria. Et ça, on a détruit le corps continu de la salle. Au sommet, jamais ma corps n'a qui ça. Igwewana, Alongi, et ça, on a bon malin. Bazalaga, on a bon à kissi. Et c'est mal à tout le monde, on a bon qui n'a bon à kissi d'abord les alak. N'a rien à dire. Ce qui est bon, on a kissi les alak, il est bon, on a magie les alak. On a les belles choses à bon mémoire. Ti mundela zoye la biso awa bongo basala kawa. Et tuna batunyo so bazali na makambotali ba institution monétaire. Dako ye bisabino ke, jamais na mikiga poto, na ba banque na bango. Ba stokaka, ba billet de banque. Nga na zo sala bino revelation de no. Majorité ba billet ya banque. Onyo se kota kaso ke baby. Onyo se outi libanda. Donner ma dollar chaque jour, ma zone détruira. Ma zone sala ma billet mou sous la sika. Donc, imprimerie wana, et salaka, mon colonel, mon colon, imprima kambon. Valeur ya mbongo, minele tango ba zoya awa ba zozo. Ma zo tiango, na bisale lo, ya mwono mouni mounele soka teki si bilo kwa. A 8 dollars, eza la ba chinois, eza la ba rab. Quand vous voyez la vidéo, vous pouvez vous faire ici. Vous pouvez vous faire un dollar. Vous pouvez vous faire un dollar. Vous pouvez vous faire une matière première. Vous pouvez vous faire une matière première. Et vous pouvez vous faire une matière première. Et vous pouvez vous faire un dollar. Vous pouvez vous faire un dollar. Vous pouvez vous dollar. Vous pouvez vous alors, il faut que tu aies un dollar, propose un dollar. Tu aies une matière première moins chère, propose un dollar, propose un dollar, propose un cher et pas un bango. Et tu aies un parce que tu aies un dollar, alors tu aies un dollar, une matière belle, propose un dollar, tu aies un diamant, or, cuivre, NZT, ils ont moins cher. Que malamususu torche ezo utapoto to mai ezo utapoto to te bakana mokuse biloko ezo utapoto matière première ezo peka na moins cher comment dire donc la bongo te limito limbo de la babilengue lelo balongwa na distraction même politicien la politicien ba utiliser ba monte parce que ezo bambruima. La salle qui a été en 60-65, jeunesse et kota qui va mouvement, il y a un loubaka, il y a un mouvement, il y a nini. Oui, il y a un bota manière de katakatanga, il y a un jeunesse, il y a un jeunesse, il y a un jeunesse, il y a alekana mbanda, il y a un jeunesse, il y a un jeunesse, il y a un jeunesse, ba bini ba jeune désordre lelo ba ka ko utiliser ba jeune lelo ba msusu baza recruter même na ba paya
Pour bien qu'on déstabilise Mokana Bango. Est-ce que yo peux vendre un anokanisati? Bon, qui peut recruter jeunesse française ou bien tout le monde dans la course européenne? Pour la déstabilisation, il y a Europe. Et comme ça, le matin, tu as pas une raison de mon bon Mokana yo, pour l'intérêt à mon délai. Chance Nabino, au Bozozo. Bonjour, Sango Oyo Yalobiko. Otoye Nibino Lolo. Tozo Bouda, Pona Bino. Pona Bino Bilenge. Po Lobi. Eza Bino. Do soko ni goza la malamu, Lobi. Ko bandana mwana ya zero. Ti na 35 ans. Ti même na 40 ans. Boy bozo yo kabiso. Bo bongisa venir na Bino. Na bozonga ka na boyino. Na ko linga ka makasi boyino. Eba kulutu. Obosibo komi, tina ba 70, 80, 90 ans, wola kisa ba jene, berere bino bo salaki. La vie esuki na bosomba no pangote. Me to kota na mokili ya kokela. To konsome bo yindo. Bato mususu batuni. Eske ba yindo to kokoka kokela. Misi to yanoli ingeta. Malo ba ya profete ya mosapoli ele kakate. To kokela. Bon, bana na biso bazo botama. Oyo bazana mayele makasi bomoni phénomène bakeli mangomba phénomène ndoki ikangaka kaka bana bandoki parce que bayebike bana wana bana bilaka bana wana baza bana ya mayele bana bilaka fo bobwaka bango na barabara bazanga éducation bakelomela bazolodo ale bacheli bango bakomi bale bapesi bana komo mabashege bana wana babebi na venir à l'obévé. À venir à l'objet de banditisme. À venir à l'objet comme qui voyou. Et beaucoup mona. Ba jeune na biso ya mona zo benda matoi. Ya bilenge na biso. Ba wera. Ba fali. Wera. Kozana bana ba fazer kuna. Koyo zo souma. Bete la bango musique. Ya, ya ko pesa bango conscience. Basso soleil te babimagi na barabara po ba pasteur ba boit ba kosela ki ba mokindoki. Bana wana ler bozozo bango. Ba yeba ba beba ki po ba kosela ki ba mokindoki. Alors bono wala bango modimo masaka. Alors tout autour ya université. Nazo senga na ministre. Ya enseignement supérieur pe université. Bano mwona banganda nyoso. Po, esika oyo wane zesike kobota bato mayele. Mezesika bambia serte. Ezesika bambia serte. Siko yo kadre ya lobby. Oke kobina mabina basheke. Basheke basali mabina. Yo kadre to kobina mwa. Siko nani azome mamuninga. Mwani? Seke. Omema mina shege. Siko shege tango wazo tala. Yo kadre, yo elite intelektuel obini dansi na ye. Yesili, mkilibu kukufika. Mwanda na mwanda. Mwanda mwani ndeko nangayi. Mwanda kwe na bilenge na zobe na bango matoi. Bazali batu. Oya lobi. Alo bazali jenesi. Lokola jenesi nyo sote. Kwa bango bazali jenesi ya bilaka ya pumiki mbamu. Bazuli baku matea oyo biso tozo pesa lelo. Tuna bino soki bazwa ki matea oyo ba konsidere ya mo. Mbele. Bazalo kwa neye bazalo. Siko bino bo profite bino batu bozo yo kango. Po biso. Bane sonja nzila. Tango makambo. Ezane bele ba ibite genze mba zamba zambe. Bimaka po sansire za la kalamboko. Bazo yo ga zamba o oh, zamba zamba. Ne ba ibite ke po na sansire. Baibi teke bakanjana anuarite babotani. Mwana nzembo ya nzambe na komitunaka. Baibi te ete nzembo ya sangwe ma. Lika baba bele sangwe ma. Ebota mipona makambu ya ba independence. Esenge lito zonga ba somi na mabele na biso. Baibi te keko kabola ba Bible. Oye ba grupi jene yo ba kaboli. Pona koladi sabajen pongi. Po ba fer. Pour vendre ça.
bilenge na distraction et na tango bilenge bazo salate yango bomoni mangombe zobota ne pele ya kowela na mabota ba jeune ba baby na losambo mboka moko te ezwa development na losambo alors na kotuna motuna moko na bilenge bon na mutu oyoyo abengi bino boya ndakisa o nzamba lobi nzamba lobi bino ndakisa moko eza na kati ya bible po yango wana nasukiselaka nango moko mosutu obandaka boye na bapasteur ebele nayebisi bango omoni ti ndenge bozaka na bino boye bino boye bina bino bokonza nzambe te mpe bokokota na bino na yango te bamina ngai yo na makambo noya bayindo wana yo ndoza satan mesi bango ezelaka zitekalakisa bino na komona bible bon bana moko mibale na kati ya bible ekomami tata tindi ya liboso andimi te aboyaki ntango aboyi mais nsima na ngo azwi likanisi akende soko ntango atindi ya mibale andimi nakei te soko oyo aboyaki andimi oyo andimaki aboyi akei te nani na kati na mibango mibale eza oyo aboyaki ozomona me asali me oyo andimaki asali te ye nde moto azangi kosa nde balobi na bango ke ebele nyonso babengaka nkolonkolonkolo bakokota te soko nalimbolela bino ezali na kati ya mboka moko bato bazolela nzambe biso pasi banzele eza te liwa milona nyonso tozolona esika ekokende ezali te ezokufela biso ka na kati ya mboka bosimbaliseso malamu nateya yango na ane 87 pe 88 na mboka kindwala na komosa nzambe sunga biso banzele eza te mwa tobimisa milone eza te nzambe atindi angelu na ye akepa mokonzi ya mboka wana ayebisi mokonzi ya mboka mokolo ayenga benga bato ya mboka nyonso bakende salongo sangolo mpo bakende kobongisa nzela benga bango nyonso bakende kobongisa nzela siko sango wana ekoti na matoyi ya bapasteur ya bato basambelaka me ye mokonzi ya mboka abenga bato dimanshe bakende kosala nzela mpo na nini nzoka nzambe siko tata mokeli atindaki ye apesa mokolo ayenga apesa mokolo ya bopemi mikolo ya misala bakendeke bamisala na bango basalaka bilanga balonaka me mokolo wana bakende kobongisa kaka nzela mpo mituke ebanda kokota bango baboyi mokolo ayenga bapasteur baprêtre nyonso babengisi basambeli na bango nyonso bake na eglise bake kosambela kuna bazokumisa kolo tolingaka yo kolo enga na kokende lola enga ye babeti maboko babini nkembo na nkembo na lola basali nyonso siko basi ya ndumba na bakongoli mpako mpo bango basambelaka na bango te balobi mokonzi ya mboka asengi tokende kosala nzela bango bamemami bake kosala nzela basi ya ndumba bakongoli mpako bato ya bongo na bongo bake kosala nzela bato ya mangomba bake mangomba ti chaque presque bayenga misato bato basambelaka te bake kosala nzela netinda ya nzambe na angelu na ye oyo akenda komona na mokonzi ya mboka ebao basambelaka baboyi kokende kobongisa nzela siko soki nzambe akopambola mpe nzambe akondima banani batosaka ye oyo bake kosala nzela mpo bango nde bazali eyano bakokisi eyano ya bosenga ya mboka mobimba basengi epai ya nzambe
Nzambe asali na ba pasteur te parce que bazana commandement na kati ya mboka te mais asali na mokonzi ya mboka poye mtazo kamba na ba pasteur na ba tunyos na bo basambe na kana bo basambe na kate bazana bo kambemi ya mokonzi ya mboka e mokonzi ya mboka ina makanisi ya nzambe o ezali eyano na bosenga na bino na pasi bozoyoka bo basambe na kate bake ko bungisa nzela ba yoki monoko mokonzi ya mboka. Yango na bato basambelaka bakokota te na bokonzi ya nzambe mpo bayebi yango te mpo bokonzi ya nzambe eza mosala. Alors natuni sikoyo nabakisi motuna ya mibale, bato bazokende na nzela bazozoka baza konyata milangi bazozoka bazobeta mabaku bazozoka bamisapi ezokata na bango baleli na nzambe pasi eleki la tuni motuna nzamba ko tindela bango pasteur ou bien ko tindela bango cordonnier cordonnier ko cordonnier ko zala mosali ya na ya satan ou bien ya nzamba batando mingi lesengenzia tokombina suka mpenza ya ntango na biso balinga bilenge mai ya koloba ya sa epe ya kola biso motuna ya biso ezali botika ntango yonso kotiama na tamba bino tokuta mpona posi ekolanda ntango butu malamu mingi lamuka mpona kobikela bulamu lia yo otiamakamo biso mamalika. Moyindo ajana pati yengo, atako ndima pati nete yengo, oyo pati yengo. Moyindo ajana pati yengo, atako ndima pati nete yengo.